Le la forêt. Naloba likambo boye na bamama, naloba likambo boye na bamama. Bamama mingi namoni boloba te bamama ke nokolanda azobaka mpona biso bamama, azwi part na biso bamama. Nazoloba ngo naza part na ngai. Bamama mingi tozoba boye biso mibali, bana na biso tobotia na poto na bauti na Afrique. Biso bamama, biso bapapa mingi bazoba mpona bamama, bana mingi bauti na Afrique na babotami awa, baza na makambo mingi ya mayama. Nazoba yango na lingala po comprendre bana kini. Tozotanga komba poto poto, ndenge nini poto ezokobeba, makambo ebele ebele ezobeba. Bana na biso wana na bazota Kisasa, na oyo bazoyawa Bangola, Babraza, soki baza kobeba, komanke bapapa, kobosana bapapa, eza boye. Bamama bazobosana koekumbeli ya bana ngo. Neti yo mwana, papa boti yo, ozoyeba vraimen teke ndenge nini, respect nini okozala na ye. Ye papa aza na esengo ndenge aboti yo, ndenge akolisi yo. Lobilobi omi komona neti ke non, eza papa te, eza mama. Omikoki na nyonso tu, papa akovanda na ye. Yo moko mwana le mosusu oza na mama na yo, bademarche oyo nini oyo nakende kuta na papa, parce que mwana na mama bavanda esika moko, bavanda esika moko te na papa. Na yo naloba boye, mwana nga namonaka yo te, namonaka kaka soki oza na baproblème ya mbongo. Ntango bangi ozangi mbongo, namoni yo, nga mpe nalemba yo te. Bongo nsima okende koyaka, okende koyaka bongo mbala nsima naloba noni, naloba no boye: kende kokutana mama na yo, loba na mama na yo ke papa alobi ke le plus cher du monde okoki remplacer te, aza mama. Yebisa mama na ndenge wana, papa imadisa. Soki aza mama mayele, makanisi ya bien, mama moko ya bien, abunga nzela te, parce que bamama mingi babunga nzela na poto awa. Besikiza nga bamama. Okotinda, olobi na ye boye: mwana nga, papa nalobi ke le plus cher du monde ngai ye oh, mais ezali ye mutu apesa ngai yo na bomi na libumu ti nabimisi yo, mais ye moto azali le plus cher su du monde. Toza mibale, ngai na nga mama na yo papa, parce que okoremplace biso te. Peut-être maloba wana ezali bien mpo mama aloba. Yo ozali mwana, ozomona makambo nyonso, tozomona, ozomona mama. Mais ntango oza na problème ya mbongo, naloba yango bien, ozwa pa ya papa. Papa ngo mpe azobwaka yo te, azoboya mpe te, ayebi mpe koloba mpe no te, dit toujours oui oui. Mais mokolo mosusu ozorisque ayebisa yo boye: non, tu es pas mon fils, oza mwana nga te, mpo soki ozali mwana ngai, okobwakisa nga boye te, otikaka ngai, okei oye soki omwana nga mpona makambo etali mbongo. Mais nako biso nini? Va le dire à votre maman, le plus cher eza ye, elle. Soki aza mama malamu, oloba na yo boye: mwana nga, mais le plus cher eza su ye, parce que moto apesa ngai yo. Bamama, bana bazali ya biso mibale. Soki ozokanisaki bana yango bazali ya yo moko, oleba oleba mbongo na bango, ole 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 ole, papa aloba eloko te, ayebi kutu te ke mama azwaka mwa aide ya bana, ayebi yango te. Abandi na bana na ye, aboti na mboka oyo, bana bakoli ti bakomi na kutu baklasse bauniversité, amoni pasi. Yo na nsima omoni neti koganye, oganye nyonso tu na mokili. Mama akobosana te, papa azali papa, même soki ndenge nini, même papa ngo o liso eza te, o boye boye, o papa zoba, o papa boye, o papa libandi, o papa boye, o papa ngo asalaka, papa aza papa. Surtout bato kaka banokolanda biso oyo bana babotama, bayebi galère te. Okende kokalkile nga, voilà, akomona nga na komona Nzambe azali. Babible bozosimba ezalaka babible ya solo, baeglise bozokende esambela, bozokesambela ezala solo, Yezu botangaka ezala Yezu ya solo. Oyo boye kodécouvrir kosambela kimikolo le mosusu, kovandi ko tala epai outa, tala le passé na yo, tala badégâts osala. Yango bozwi babible, bosimi na maboko, bokosa biso bato ya mokili, biso bandeko landu, bolalaka beveye banini neti bino motu bozondima Nzambe. Nzambe aza ya biso nyonso tu. Natanga komwa Nzambe na misu no mpo olobaka yo Nzambe. Nasala prière na miso na yo, natanga Bible na miso na yo te. Oyo ya bino ya Nzambe bolingi koloba. Est ce que ba dégâts bosala yango bokoma traumatisé l'air nyonso tout, olingi olakisa to eh nakoma nanga kosambela nga chaque dimanche nakendaka nanga église. Mama, kosambela ezali motema na yo. Ntango motema na eza mbindu, ata osimba Bible eza lokuta. Oyo ezali message ya Noko Landu natindeli bino, bopasa na ba Facebook partout, bato nyonso bamonango. Merci.